Le monde est méchant. Yozo vanda na libala na yo, maman va na libala na yo, va na ndako libala na yo. Est-ce que yebi comportement maman bokilo za na ye? Maman bokilo zo pesa, tala kaka Marie-Jeanne ndenga ye pa belle vie. Oh belle vie, ba betani pa, ma copine oye, ma copine nzoka na sa ma copine wana. Marie-Jeanne da sa bongisi comment na se ko beta na ka ba beta na belle vie boy pa. Marie-Jeanne a leki belle va ko malade ndeke. Ba malade musu to bela o ba vi na biso mobimba to tikala ko bela ngote. Tout le monde dit Ronel azolela, Ronel kosa azolela, Ronel azolela, ma ya le nanga tala na zaboye, ya le na uti musala na ye. Na fongoli congélateur na bimisi biloko na tewana esila malili nga na koti na chambre na longola bilamba alata kinala ta polo pona ko lamba. Yale na bima na chambre bona ya bona kuti na si balambi biloko esila balambeli Ronel nani alambi Kendal akufaki tebite Kendal nana za kozi ya liwa Kendal. Tomoni Belva vandi na table azolia. Tomoni Belva vandi na table azolia, Belva azolia. Pouf Belva mama sutuki. Belva kwei. Belvi oya bela épilepsie te. Mais ko bela épilepsie na ndaku ya papa Serge. Cause nango nani Marie-Jeanne Bololé. Aïe. Famille bota oye, Poutine de l'écriture. Bota la bino moko film ndenge ezokende bota la film osepeli na film ebele wana lelo bike no tenga nde na zabo ina kendo simba kisi olia nani makile musuba lia kangote tala kenda ndenga tingami nani Ronel na nzoto Ronel ye wana lala bokenda la bimi azonga bo ata muto servi na bar akobenga mutu yelanga masanga tango yana ngoma kisamesa boy Kendal abenga nini akota na mutuka ko akondra ta mupanzi boy nani Kendal oza kwa simango parce que yo muto luki mwana bata kota mutu na sama bele mon frère yo muto luki mwana bata kota sama bele yaya na vie pressée za mabetala nzambe. Lelo bino bozoya na TV pona koloba ke belle vie mabale bele zo kufa belle vie mtaza cause nango. Est-ce que famille oyo ke ko balela? Oyebi alliance nini famille wana bazana ngo na butu? Oyebi alliance nini famille wana bazana ngo yo loso libala ne kufa koloba nini ke belle vie mtaza cause mabala wana? Ozomona oyo bani ke cause ma babala wana ne to babala zo kufa na hauteur nango eza belle vie yo mo fo yeba tango ozobala senga na nzambe la kisanga famille na okeno kota libala nzambe la kisanga belle famille na ngai mama bokilo na ngaza ndenge nini papa bokilo na ngaza ndenge baya mibali na nga baza ndenge nini baya mwasi na nga baza ndenge nini oko comprendre nzamba mawa akola kiso batu wana na butu akola kiso place nini oyo lingo kotela akola kiso place nini oyo lingo balela mais Zuma yo bosa ni c'est grâce à Bellevue après son mbongo Zuma que no bala mwasi na yo oyo lelo bino bolingo traiter Bellevue ndoki bolingo traiter Bellevue mutakisi mbonga kisi mais bosa ni ba mbongo wana kisi Zuma yo kufela na famille na yo pour traiter Bellevue mbonga kisi Malika okufela nani jumeau paradis yango yo mosi mobimbo bala movanda koza rester na libala Malika okoyunga na 23h00 tala heure na mono biso tokende matanga Malika 23h oza na bar oyo mobali faza libanda luka mbongo po yo lia mais yo mosi okoma okende luka mbongo po mobala lia ya bongo yo loba nike Bellevue ndoki asi ya mutu bongo c'est pas bien. Nzamba lobi bosala makambu na bino nga nzambe na pambola bino yango moni Belvaz a toujours le meilleur yango moni makambu tout Belvaz sala bozaka toujours na sima Bellevue bo kopiaka toujours Bellevue
soki Belva bana opesa bato ba copyright mais bato ebele ba chaîne ekangama parce que makambo Belva si asalaka ata si lauka kosala ngo te ata si lauka aza na niveau ya Belvi te parce que si lauka nanu abimisa mutu moko boye te Belva diembela non si lauka diembela mama Olive ya Belvi si lauka utu ko diembela Delta na ma famille Belvi mutaya na Delta non tozala batu tozala vraiment sont sérieux yo ozotambola butu 23h oyo Bible lobi mwaso konyokama na pasa kobota Bible lobi te ke mwaso konyokama il faut luka po mobali alia non Bible lobi bongo te Bible lobi mobali nde okosala boye po mwasi no alia mais na bino et comme le contraire mwasi azuma fa tambola butu akata suki po zuma lia malika yo fo yunga na bar mobimba po jimo paradis alia tendresse yo kotambola Kinshasa mobimba po lukela fa bodi na kedge okoya kovanda bini ke Belvi mutaza cause nango te tozala batu boyebisa biso boyeba biso vérité nga natambusi vi nanga mabe répéter mais yagola oze elongi lokola mbambi elongi lokola simbiliki moze kofinga marina laba mwasi aleki na kitoko mwasi aleki na propriété yo kofinga marina laba est-ce okalikile ti oze kofinga moto mitali vraimen ngai yagola na ofinga moto na ofinga aza ndenge nini oyo bake marina laba akoki koboto yagola marina laba koboto marina laba makoboto batemisa oyo batemisi marina laba koko nani yo kokoti koko nani yo koko yo nde koko makasi ya gola yo vraimen mubanga kala obabenga koko ya gola wana ngumba misiko koko ya gola ebana botikanga koko ya gola esina koli Belva ki États-Unis si lauka pa landi na États-Unis Belva leki amoni mpe bikeko baderake wana kipango kute si lauka kekangela ngo photo oyo bato nde bayotia makeleke si lauka azotourne filme na derok bomona place toza bokalikile bomona niveau toza bomona place nini tokende sikomolobaka Belvi mutu alandaka si lauka alanda si lauka na eloko nini si lauka azaka loketo bamama ye loketo komela biso filme nde tozomona filme eleka na Belar télévision mariage triqué yela biso babiloko yango moni bacommunicateur no na bacommunicatrice no baza na bamatière ya kolobela te mutu lokola ya gola ovanda na te bofinga marina laba obi nga so na vandi na lelaka yagola nga so na vandi na lelaka tongo pokwa midi natangisaka mai ya misu mpo na comportement na yo yagola yo oza mwasi koyo ofinga mutu te yagola oza gute oza bien te yagola moya na te po finga marina laba mwasi aleki na kitoko mwasi aleki na elamba mwasi aleki na makambo ebele pour eza faire égole à mater si maman top Nicolas Pordio mais voici mémé de Gaulois yo pe kumani aosala vidéo na pour eza faire égole yo pe komata lobi ngai na invité spécial ya papa Hervé Genève Arena to mona bino ta komona pamba te to mona Karine Mokonzi ba matisa na podium pona nini komi bima ridicule boy pona nini komi sambwisa tina komi kitisa ta place omo takoki komi kitisa te obi boza basa soni
boza basa soni tellement ba batakala ce n'est que normal boza batakala boza démodé bo inspira yango bo diembe la belle vie po bozonga na temps jamais kutu bozonga na temps batonton tadi ba demer niangi ba ya misiyambe batonton mundir ba basali bonne analyse basali analyse moko boy soko tala ngo bi voilà mais bino beaucoup plus bozaka ba insulte babi makamba solo na bakuku mama badi na kobi mzambongo na kebala aba nani akobala nani akozwa nani kune pa na bino wana basi kitoko te. Bonjour famille du Bota, bonjour, bonsoir, ça n'est pas ma pays, ça n'est pas ma air. Place union sur bonjour, mais tout va lingara famille du Bota peut te lingara bino vraiment. Et famille du Bota focus, famille du Bota. Oh yeah, famille Bota, toujours on est ensemble. Là, je dis un grand merci à Poutine de l'écriture, à Bellevue Télévision, Maman Morote, Maman Ray Goshi, Maman Alekarabango Nyonso, Bazo Pola, mais Bazo Ndimate, Maman. Là, je dis un grand merci à Dongole Sanzamba Versace. Merci à toi, Odette Lessa, Maman Aloisiline. Un grand merci à Niki Lessa, Mifi Lessa, Moté Maya Papi. Merci à toi, Iran Kialuta Moté Marichard, Nadine Kialuta Moté 001. Merci à toi Jocelyne qui alloute à la femme forte. Merci à toi Karine Izanga, Patricia Branco, agent César Moko, Ada Jolubanza de Turquie Luanda, Turquie Paris et Paiwapi Rose Menga Zawana. Merci à le roi célèbre Christian Goma. Un grand merci à Mamita Dina et la grande H Mama Sakina. Un grand merci à la maman chérie à Moisi, Maman José Lousadissou, Maman Aniba Super, Maman Ewin. Merci à toi Maman Gina Mabiala et merci beaucoup à papa Alain Eliko. Merci à toi papa Godard. Papa Nabiso Godard et merci à papa Alengui et merci à papa Godard Eliko. Vraiment, on est ensemble, famille Bota. Oh yeah, babi vraiment qu'on raté yom total dans film était kende na Belar télévision, autant na Belar télévision, autant la film la bus les kawana mariage triqué. On n'a jamais dessus au 7e épisode de Kotaki bisonio surtout vendre total film le monde méchant. Yozo vanda na libala na yo mamo vai na libala na yo vai na ndako libala na yo. Est-ce que yebi comportement maman bokilo za na ye? Maman bokila zo pesa utala kaka Marie Jeanne ndenga ye pa belle vie. Oh belle vie ba betani pa ma copine oye ma copine nzoka na sa ma copine wana. Marie-Jeanne da sa bongisi comment na se ko beta na ka beta na belle vie boy pa Marie-Jeanne leki belle va ko malade ndeke ba malade musuto obela o ba vina biso mobimba to tikala ko bela ngote peut-être za ba place to okendaka ba mabalo to kotaka famille wana baza na alliance nini
Au mona mobali mususu boina maman na lambela ke maman na repasser ke maman na sel attendre ke fois même na mbetu to mona maman maza bolinga mwana na menzoka na sekota na mbetu wana maman za na ba gris gris na ya sala rapona mwana mobali ga mwana mobali akoki kolinga mwasi te mwana mobali akoki kovanda na mwasi na bar te ko simba te yango to mona Marie Jeanne na sala pas belle vie. Miker a libala, Miker a salika une semaine de mariage, Miker a koufi. Nous avons comprendre Marie-Jeanne Ndoki. T'as la belle vie, non quoi malade ndeke, t'es belle vie, on a comme quoi malade ndeke. Tout le monde dit Ronel azolé la, Ronel Kos azolé la, Ronel azolé la, maya ya yale yananga tala na zaboye yale na uti musala na ye na fongoli congélateur na bimisi biloko na tewana esila malili nga na koti na chambre na longola bilamba alata kinala ta polo pona ya kolamba yale na bima na chambre bona ya bona kuti na si balambi biloko esila balambeli Ronel nani alambi Kendal akufaki tobite Kendal nana za kozi ya liwa Kendal eza ye moko kaka Ronel to eza nani po Patrick alobaki abiliwa mwana ngai soki eza main noire Kendal abando bima nani alambi biloko oyo Ronel atiki likola congélateur abina tiki biloko likola congélateur na kote na lata short na bima na ya kolamba Ronel na bima boya kuti da si balambeli biloko na minute akota bima bo biloko tu balambi nana za cause ya biloko ya Ronel wana c'est que tu comprends biso ne tout que Ronel ndabomi Kendal to moni Belva vandi na table azolia to moni Belva vandi na table azolia Belva azolia pouf bebe mama sutuki Belva kuei Belvi oya bela épilepsie te mais ko bela épilepsie na ndaku ya papa Serge cause nango nani Marie-Jeanne Bololé aïe famille bota oye Poutine de l'écriture bota la bino moko film ndenge ezokende bota la film osepeli na film bota la famille bota oye famille bota toujours focus biso to loba te me ba Evra Belleville nde mte loba to moni Ronel azongi lisusu pa ba Daili na Kenny na Getty je m'excuse azongi suna ndabo comprendre que na sa grippe et déranger nga vraiment aké lisusu pa Daili na Getty aketa lisabango botala nazomo nani makambo zo simba te nazomona Kendal abimelanga Daili bibiso vandi atomona Kendal te Kendal atemi contre mire ata la Ronel aussi sango omoni a vie nzamba bisepe na onga nzambe na pesi yo tiko luka ebele wana lelo bikeno tenga nde na zabo ina kendo simba kisi olia nani makile musuba lia kangote tala Kendal ndenga tingami nani Ronel na nzoto Ronel ye wana lala bo Kendal abimi azonga bo ata muto a servi na bar akobenga mutu yelanga masanga tango yana ngomba kisamesa bo Kendal abenga nini akota na mutuka ko akondo ata mupanzi bo nani Kendal oza kwa simango parce que yo muto luki mwana bata kota mutu na sama bele yo muto luki mwana bata kota sama bele yaya na vie pressée za mabetala nzambe lelo bino bozoya na TV pona koloba ke belle vie mabale bele zo kufa belle vie mtaza cause nango est-ce que famille oyo ke ko balela oyebi alliance nini famille wana bazana ngo na butu oyebi alliance nini famille wana bazana ngo yo loso libala ne kufa koloba nini ke belle vie mtaza cause mabala wana
Ozomona, on va dire que cause ma baba là, on a tout baba les okufana au terre nango eza belle vie. Yo mo fo yeba tango ozobala senga na nzambe. Nzambe la kisanga famille na okeno kota libala, nzambe la kisanga belle famille na ngai. Mama bokilo na ngaza ndenge nini, papa bokilo na ngaza ndenge nini. Ba ya mibali na nga baza ndenge nini, ba ya mwasi na nga baza ndenge nini. Oko comprendre nzamba mawa, akola kiso batu wana na butu. Akola kiso place nini oyo lingo kote la. Akola kiso place nini oyo lingo balela. Mais Zuma yo bosani c'est grâce à Bellevue après son mbongo Zuma que no bala mwasi na yo hein. Oyo lelo bino bolingo traiter Bellevue ndoki, bolingo traiter Bellevue mutakisi mbonga kisi. Mais bosani ba mbongo wana kisi Zuma yo kufela na famille na yo. Pour traiter Bellevue mbonga kisi Malika okufela nani jumo paradis yango yo mwasi mobimbo bala movanda koza rester na libala Malika oko yunga na 23h00 tala heure na mono biso to okeno matanga Malika 23h oza na bar oyo mobali faza libanda luka mbongo po yo lia mais yo mwasi okoma okeno luka mbongo po mobala lia ya bongo yo lo banike Bellevue ndoki. Non, tous à la batou, tous à la vraiment sont sérieux. Yo zotambo la boutou 23h. Oh Bible lobi moi soko nyoka mana pasa ko bota. Bible lobi te ke moi soko nyoka ma il faut luka po mobala lia. Non, Bible lobi bongote. Bible lobi mobali ndo ko sala boye po moi sino lia. Mais na bino est comme le contraire. Moi ça Zuma fa tambo la boutou kata suki po Zuma lia. Malika yo fo yunga na bar mobimba po jimo paradis alia. Tandras yo kotambola Kinshasa mobimba po lukela fa bodi na kedge. Okoya ko vendre bini ke Bellevue mutaza cause nango. Te to za la batu bo ebisa biso bo biso vérité. Nga na tambu sivi na nga mabe. Supposons de na banosa ba chanta buna nga wana. Et que l'on a bali bazu mobali moko boye ba betele so que la fille ba non ça ba santa bu non lo ba ka Bellevue ndaza cause nango non cause nango ezangamo parce que ngamo na sala santa bu ozomona mais lelo grâce à maman Bellevue naza un exemple mususu naza mutu mususu mobali nanga tango vanda ma vanda bité nazaki na mwasi répita le pacha mwasi nanga te mutu ekoki ko nuire le présent mwasi nanga ozomona na sala santa buna tika na loba me na tika ko lakisa mutaka na TVT mais bino boko fanda bo finga batu boko vanda pona ko finga ka batu bino boko vanda pona ko finga batu ko finga ko tonga batu bozo bosa na ka bino moko boza ba malheur ba vie na bino malédiction na vie na bino de génération en génération. Mais vous avez mal à l'aise pour la vie à Bellevue. Est-ce que Bellevue mutaza ba cause ba situation ma famille na bino? Yo za na simozo lesa bana mikie. Obalite on va dire que Bellevue mutaza cause que Bellevue vraiment mutaza cause ya mibali na bana mikie ke na kolinga. La CP là au moment tonton moi lobby mon dire ba lobby loko mo eza très capital eza vraiment ya mutu ya lobby en tout cas la CP la famille bota ya dentelo la CP la famille bota parce que ya mibana mayele basa mayele demain nyangi bravo bande des hypocrites bon yo ça sembla Bellevue et tala na chaîne yo ngaba chaîne na babenga ngati. Mais n'abissez pas on okene te $50 ils ont la valeur à ma Bellevue. $50 na koko zongo ata ba 20 fois pas Bellevue ata ba 30 fois. Mais réputation Bellevue ne faut na garder dignité moi soana. Nga na ko leka na nushka te ngai. Yango mo de mer nyanga lobby. Na chaîne ba finga Bellevue. Boko zope miso bo sa lié capture. Mais bino moko boza batali boso ke vana na kiti apo bo sa l'émission. Mais botika Bellevue va na ye moko pasa na batu te comment Bellevue zo la sabino bolingo mais bino boza contre bozo tchake bambeli na sima mo Congo on dit ba belo mo eza très capital toza biso nyonso bana basi baba cook
famille libota toza bana basi biso nyonso mais lelo soki mobali alobi abala obana na famille libota je m'excuse mobali soki alobi abala na bakuka na mwasi te kuna mibali nde baza kuna elonya mwasi nini eza kuna milongi mususu eza loka bapina chobobo milongi mususu eza lokola nini pota mbasu otali elongo bio elonga mwana mwasi otali plainte mususu eza kuna nde bakati na maboko mobali matango ovanda atali abi nonono namoni mwasi ozwa te mais soki aye na famille libota il y a le bel nana vraiment ozomona botika mabel vavanda kimia mutu akalikilaka bino te mutu achata bino kate akota na bavie privé na bino te ayebi ata te ke oliaki olalaki nzala olataki nini osalaki nini ozongisaki nini ayebi ata balepase na bino te koma bino bokotaka na vie privé makasi ya mutu bongo c'est pas bien nzambe alobi bosala makambo na bino nga nzambe na pambola bino yango moni Belvaz a toujours le meilleur yango moni makambo tout Belvaz salaka bozaka toujours na sima belle vie bokopiaka toujours belle vie soki Belvaz bana opesa bato bakopi wet me bato ebele bachaine ekangama parce que makambo Belvaz si asalaka ata si lauka kosala ngo te ata si lauka aza na niveau ya belle vie te parce que si lauka nanu abimisa mutu moko boye te Belvaz diembela non si lauka diembela mama Olive ya belle vie si lauka uti ko diembela Delta na ma famille belle vie mutaya na Delta Belvaz ki États-Unis si lauka pala ndi États-Unis Belvaz leki amoni pe bikeka badera kwa na kipango kute si lauka ke kangela ngo photo o batune ba otia makele ke si lauka azo tourner film na des rock bon na place toza bon calculer bon na niveau toza bon na place nini to kende sikomo ba ke belle vie mutala na si ala na si lauka ala na si lauka ne loko nini si lauka zaka loketo ba mama loketo comme la biso film net ozomona film eleka la Belle Art télévision mariage truqué ya la biso ba biloko ya komoni ba communicateur non ba communicatrice non bazana ba matière ya kolobela te mutu lokola ya gola ovana te bofinga marina laba obinga so na vandi na lelaka ya gola nga so na vandi na lelaka tongo pokwa midi tongo pokwa midi natangisaka mai ya misu mpo na comportement na yo ya gola yo za mosoko oyo ofinga mutu te ya gola oza gute ya gola oza gute oza bien te ya gola moya na te po finga marina laba mwaso aleki na kitoko mwaso aleki na elamba mwaso aleki na makambo ebele ozomona movanda boye obana kota vie privée belle vie nzamba lola ya gola est-ce que ozwaka ta mai kotala kitalatala no ata ntango ovandaka liboso ya telefone ozosala bémission ata liboso ya caméra sengaka bango batielako photo otalaka babalolelako caméra omimonaka na miroir ya caméra ndenge ozalaka ya gola oza kitoko te ya gola oza kitoko te biso otiaka bote te na te rouge à lèvres kana mbebo nasali make-up te nakosala yango na ta nini omonde naza boye ozomona nasali make-up te naza boye je suis naturel naepilaka mpe te babengani kokata makiki kokata makiki nakataka mpe te mais ya gola oze elongi lokola mbambi elongi lokola simbiliki moze kofinga marina laba mwasi aleki na kitoko mwasi aleki na propriété yo kofinga marina laba est-ce que okalikile ti oze kofinga moto mitali vraimen ngai ya gola na ofinga moto na ofinga za ndenge nini oyo bake marina laba akoki koboto ya gola
Magna Laba ko boto. Magna Laba ko boto. Batemisa batemisi Magna Laba koko nani yo kokoti. Koko nani yo koko. Yo nde koko makasi ya gola. Yo voma mubanga kala. Obabenga koko ya gola wana ngumba misiko. Koko ya gola bana boti konga koko ya gola sina koli. Yo. Moya la TV obandi ko finga Magna Laba. C'est pas juste. Bino nyonso. Mosela sila uka promotion. Moluka ba film pona sila te talama, sila uka talama. Pour ça faire rigolo à mater si maman top Nicolas Porter, mais voici mémé de Gaulois. Yo pe kumani, alors ça la vidéo là pour ça faire rigolo, yo pe komata lobi ngai na invité spécial, ya papa Hervé. Genève Arena. To mona bino ta ko mona pamba te to mona Karine Mokonzi ba matisa na podium. Pona nini komi bima ridicule boy. Pona nini komi sambu satina komi kiti na place homme da komi kitate. Obi boza basa soni hein. Boza basa soni tellement ba batakala ce n'est que normal. Boza batakala boza démodé bo inspira yango bo diembe la belle po bozonga na temps jamais kutu bozonga na temps. Ba tonton tadi ba demer niangi ba ya misiyambe ba tonton mundir ba sali bonne analyse. Ba sali analyse moko bo soko tala ngo bi voilà. Mais bino beaucoup plus bozaka ba insulte. Babi makamba solo na bakuku mamo badi na kobi mzambongo na kebala. Aba nani? Akobala nani? Akozwa nani kune pa na bino? Wana basi kitoko te. Voilà, merci bozaki vraiment ebele ya kolanda émission na bino na mwana suka famille Libota. Famille Libota oye famille Libota focus babito consommer film na biso mariage triqué de l'eau 8e épisode na biso bientôt ezokota na yo total le film na bela te kota ta la film. On ne jamais dessus. Là, je dis un grand merci à mauvais propre Jean-Paul Kapinga, ma maman Nancy, le roi célèbre Christian Ngoma. Merci à mauvais propre Tito da Costa. Merci beaucoup na Jana Banaka ya motema Rodrigue Bangala na kacha Italie wana. Merci à Charlie Mille na kacha Londres. Merci à Tipi na kacha Londres. Merci na Jenny Lema Aquarium Kilo Congo 10 fois belle na kacha Londres. Merci beaucoup na Bibish Moussamba Ipupa décoration na kacha Londres. Et pourquoi pas famille Libota Mobimba, Doris Mwamba, Niki Sokala patron Rosimbouye international Kabobo, Nene Nzimbi la brésilienne international Kabobo international Christelle Ngusu. Merci beaucoup na Niki Sokala patrona, merci na Patiti Tenge Miss Margot la patrona, merci beaucoup na Armeline Itumba, tonton Grace Nick Bams de Brazzaville, Chico Sana, merci à Chako Sokinzamba Zongite. Merci à Mama Annie Ngoya Mputu, merci à Sophia Lizitou, merci à Fifi Tamba et merci beaucoup à Seleti Swaka. Et ceux qui nous ont besoin de à la prochaine occasion. Bye bye.